Matono mingi bandeko batali émission Zoom yoka ya émission ya Tokoma télévision esika penza topesa kabilenge pona ntiana ko bema kama talibo nzambe kati na mabota na biso toloba nini pamba telelo o penza mukili mobimba esepelaki pona ntiana na centenaire ya Mfumu Kimbangu kasi pasi na motema to ebita za centenaire ya Mfumu Kimbangu to centenaire église kimbangiste. Fala confusion ce que j'ai na tantôt centenaire ya Mfumu Kimbangu, tantôt la centenaire ya église Kimbangisa. Siko toloba nini petro tondima eloko nini kat na centenaire wana. To ba que président repli à ce qui mobembo na kuna nkamba pe maloba lobaki na kasi bino so bolandaki yango a ko proposer na assemblée pour na tina adoption il y a date le 6 avril et la date moko férié pe payer pe chômer na etandi nyo surtout ya mboka na biso mais na ngamba Kimbangisa moko to ya pardon ya centre na pe abelile communauté mais je crois que bon ki yango kati na ba télévision na bino papa na biso nzungu ya bonganga na nzambe mbote mbote mingi nzambe azwa lokumu neka na lobaka na pesa mbote mingi na bandeko na biso ba catholique protestant kimbangiste ba témoin de Jéhovah ba ebanso balinga ko sambela bato balinga ko simba bible pamba te tozana bango kaka tata moko meto kesende ba mama yango wana tozoya wa po ete to lakisa bango bolingo wa nzambe o ezana kati na mukanda ya nzambe o business to linga yango mingi poto e baksikoyo boyebi bwanya ya nzambe nzambe azwa lokumu. Merci. Ok, nakanisi ndenge papa na msabete tatabo moko mekasi ba mama ba keseni musuna mama leki papa na biso bonga nzambe olandaki centenaire ya Kimbangisa je crois na télévision chef d'état ba ikula zaipe kuna pe ya prononceki comme était 6 avril ba ko peut-être ko adopter ngo et la date moko pour la tiana biso za la chemin pe bon tellement ngai nazaki na électricité te na landaki te mais na yokaki sango balobaki ke président azali ko proposer exactement que à exiger à de proposer mais ce que ça problème il y a examiner parce que ce qui les autres aux autres là basali nzambe bazai belé ba oyo baza ko défendre Jésus-Christ na lolenge ndenge na zolo ba problème ya 3e testament eza pe na alliance oyo ezoya siko sengeli biso bana nzambe to ba ko sosola malamu posa na biso ezali nini mutu nyoso oyo akoya na mokili soki akokisi posa ya nzambe oyo nzambe atiaki kati na ye soki ba honorer mabe ezate mais il faut que tala ba paramètres nyonso soki makambo siko ya lobaki soki kokisami soki kokisami bato bazui intérêt na eloko wana azana droit ko za récompense na mais soki alobaki kokisami te wana pe il faut ko examiner ko ça l'effort ko kokisa yango pamba te l'essentiel ezani pratique ya makambo ya lobaki vie ya makambo ya lobaki il faut to vivre yango po lelo to ko tika ka te na ba discours réalité siko ya makambo muto alobaki omoni neti Jésus tango alobiki na yaki pona sauver mokili alobaki mais soki totali bien il faut mokili za la sauver yango moni lelo tango mungana zolo ba makambo 3e testament na obi Jésus a choisi na mission na ye naza na raison parce que mokili za sauver te siko il faut ndenge tozo kota na kati ya 3e testament to luka siko to découvrir lo lenge ni mokili ko za sauver puisque soki a sauvaka batu angaki aibisa ba disciple na ye te ke mitema na bino mi imate puisque ya tira bango bazo imaima c'est tout à fait normal so muto atiki batu na kati ya suspense il faut ba imaima mais soki muto a sauver batu muto ako imaima te ezalo kwa okuti muto na libulu olongoli akomi libre ako imaima isusu te mais soko tiki kana libulu abanda ko imaima ako siankete yango wana kozala malamu mingi ne tozolo ba makambo ya nzambe boye na o nyonso ezosalema na mboka na biso eza mboka ya nzambe mboko eza mboka ya nzambe balinga mi bati na nkolo bomi kosa te mboko eza mboka ya nzambe soko na ndi meme hymne national na biso elobaka bien que don béni Congo bon pays Congo omoni ke don béni eza Congo siko eza don ya nzambe o nzambe a bénir yango eza Congo siko biso bana nzambe tozonyokwama bato ebele bazonyokwama teta bazosambela o tozana mboko eza béni or na kotala na ndenge ya logique boye toza mboko toza béni puisque babele na biso eza biloko ebele nzamba na biso eza biloko ebele ba mai biloko nyonso wana esengeli biso tozala béni vraiment toza bato ya kolela te mais siko tokozala bato ya kolela te puisque soki tondimi koyoka ko comprendre o nzambe alobaki pona tina tali bomo na biso surtout biso ba congolais na travers ba richesse o ezana mboka na biso o esengelaki ke a partir ya richesse wana to banande ko kumisa nzambe biso toza bato ya kosala ba lamentation te biso toza bato ya kolela te toza nde bato ya kopesa nzambe gloire
mais sikoyo na kota lolenge batu bazo comprendre nzambe yango pete yango moni tozo nyokwama tozo bomana tozo inana yango tozo ya na 3e testament pona fungula batu mayele. Ok, Jésus-Christ ayaki na samokili me ndenge papa na sobete Jésus-Christ ashuaki na ebite ko pasa no mitema pasi peza mingi na ba Kristo nozo to ko bete Yesu eshuaki Yesu mission peza ko se yango te to quand même to leka place on atende ko approuver biso si réellement pas Jésus azaki ashuaki la mission na ye si réellement Jésus accomplissaki ki mission était kat na mboka la biso. Allons-y papa matin na ndako na ko baningani ndeni Jésus eshuaki ndeni mission na batina ki ekokisabité peut-être à 4 na katikati et to ko sur le 3e testament. Allons-y papa eshuaki ndeni Jésus a eshuaki par rapport na message na ye et yaki kati na mokili ya lobi premièrement na no soko tangi Jésus alobi aza source ya eau vive o mutu nyonso aza na posa ya mai aya epana ye amela mai pe soki mutu ameli mai wana ye moko mutu wana akokoma source ya eau vive akoyoka su posa ya mai te mais Jésus na croix ayokaki posa ya mai. Mais là, il ne parlait pas de cette eau que vous voulez parler. Avec la maille mususu, maille za libona nzambe papa dangai. Bon, yo mutu oza na liziba ya mai oyo ka posa ya mai ndenge nini? Voilà, maille yo ka wala ki maille ya libona nzambe te. Wala siko ba ki maille physique na croix. Problème eza nini? Mai physique et pas Jésus ezalaka te. Mai selon Proverbe 18 verset 4 ezali liloba nzambe. Bible ezoloba boye. Les paroles de la bouche d'un homme ce sont des eaux profondes. Jésus ayaki na liloba o ezali liziba ya mai biso se photo tokande mai o ezali liloba ya nzambe. Proverbe 25 yango wana ekosenga malamu ekozala malamu mingi soki mutu aza na mai ye moko fo azala susa ya mai akauka te eza lokola ndenge lelo ba pasteur ebele soki atangi liloba bio nous connaissons à partie nous prophétisons à partie akauki azana a continuer ko expliquer bana ya nzambe liloba wana te parce que asuki or na minute soko suki o se limité. Or Jésus alobi muto oya komela mayo ya kopesa ye akozala liziba ya mai ye pe akozala fleuve d'eau vivre oye kokata na te yango moni lelo soki tozoloba Jésus eshuaki iza par rapport ndenge abotamaki na libumu ya Marie. Jésus a libumu ya Marie azalaki Jésus o nazoloba ya 2e alliance ya 2e testament o ezali Marie azalaki na posa na ye abota mwana oyo ya Marie eza mwana ya nzambe te mwana ya nzambe nazoloba bwe Bible ndenge zoya bwe Bible eza na posa nzambe eza na posa na ye mutu pe eza na posa na ye posa ya mutu eza posa ya nzambe te posa ya nzambe pe eza posa ya mutu te po ete siko lelo batu bazolanda nzambe na posa ya ngai neti na zabwe na posa nzambe salelanga bwe nzambe eza nde posa na ngeza posa ya nzambe te or nzambe eza na posa mususu siko posa mususu wana ezokokisama te mais posa na ngai nde ezokokisama mais soki posa na ngai kokisama na okoma kaka na crise ya mai na okoma na crise ya liloba parce que ba posa na nga nyonso eza makambo na ngai ba libala e ba voyage ba passeport e ba bana e eza makambo na ngai eza makambo ya nzambe te makambo ya nzambe eza mai oyo Amos azolo bango eza mai oyo ezali ya libela na libela ezali source oyo ekokata na te wana eza na vie éternelle puisque soko comprendre makambo ya vie éternelle ndeko na ngai ekokata na te mais soko zana ba loba ya ba vie passagère ekatana yango siko Jésus bato bazolanda onga na zolo bake asisaki akokisa posa mission na ete eza Jésus oyo bato bazwaki yango na lolenge ya nzoto parole nyonso bozozo yango na ndenge ya nzoto babetaka yango sete tango babeti sete bakoboma yango sete eza liloba ya nzambe kaka o tozo te aboye tozo beta sete neti Ecclésiaste 12 verset 10 elobi tango ozo forcer liloba ozo loba eza lokola sete ozo tia ozo beta sete pomo beta sete na makambo wana baloba kango ndenge wana siko na minute soki oza na Jésus puisque Jésus o bato bayebi eza par rapport na Jésus mutu moko boye mais lelo Bible zolba dès maintenant nous ne connaissons personne selon la chair si nous avons connu Christ selon la chair dès maintenant nous ne connaissons plus de cette manière eza na 2 Corinthiens 5 verset 16 siko Jésus a lelo eza nde liloba bato bazana liloba oyo ezali incapable ya ko pesa bango vie éternelle bazana liloba ezali incapable ya ko komisa bango ba santu yango moni mutu asambeli bateye suka lobini masumo esilaka te Jésus alolenge wana akokisaki mission na ete puisque azosisa masumu te or soko tangi na Bible Jésus aki kolongola nini masumu or le véritable Jésus soki akoya kolongola masumu akoeshué te mais Jésus oyo akoya kosisa masumu eza Jésus no memela bino ya 3e testament
Jésus a Melchisedec oyo azali par rapport na parole oyo eze sous parole ya bato te babi sacrificateur de Dieu très haut. Yazo sacrifier makambo ya likolo, ao sacrifier makambo à terre te. Mais Jésus oyo babo makaye, eza Jésus oyo azo sacrifier makambo ya terre. Elingi koloba nini? Muto azo tanga Bible alobi makambo na biso. Muto atangi Bible alobi makambo ya mboka. Muto atangi Bible alobi makambo ya voyage. Atangi Bible alobi makambo ya coutume. Atangi Bible alobi ba science na ye. Mais azo ko pénétrer na kati ya révélation ya makambo ya Nzambe. Or Nzambe azana makambo na ye oyo esengeli po muto ayoka ngo, il faut ba révéler yango. Puisque Nzambe abomba makambo na ye atika ngo polelete. Mais tango ozo tanga Bible kaba écriture bozo sa makambo na yo ozana Jésus bien sûr, mais à Deuxième Testament. Maintenant, la différence entre Jésus et le Deuxième Testament et le Troisième Testament, c'est par rapport à l'esprit. Jésus a Premier Testament et la loi. Jésus a Deuxième Testament et la grâce, la vérité. Jésus a Troisième Testament et la paix, la justice. La même personne. Même parole. Jésus, ce n'est que la parole. Bato bazo mona Jésus lokola photo, Jésus sa photo te. Jésus eza liloba. Liloba oyo eza ya kolakisa yo mibeko, liloba oyo ezali koya kolakisa yo grâce na vérité, liloba oyo sikoyo ezali koya kolakisa yo paix na justice. Eza trois Jésus, trois liloba. Ba maloba nyonso ezoya na fonction nango oyo ezo exercer na kati ya bato bakangami na eloko wana. So bokangami na mibeko bokozwa pe Jésus ya mibeko. So bokangami na grâce na vérité bokozwa pe Jésus ya grâce na vérité. So ke pe boye pa Melchisedec bokozwa Jésus ya paix na justice. Yesu aza sacrificateur du Dieu très haut. Azolo baka makambo ya nani ya likolo. Or makambo ya likolo nde makambo ya Nzambe. Mais il était visible Melchisedec. Il est visible. Nazo ebisayo bien que la parole de Dieu de Genèse à l'Apocalypse est visible était. Mais tant que Abraham donna la dîme de dîme et pas à Melchisedec. À mon équipe face à face boy. Vis-à-vis boy, après ça qui est. Problème est nini? Makamunyo sozolo bawana mabe ba chrétien zanini bazana première alliance na deuxième alliance bolika okota na troisième alliance te bon na troisième alliance Hébreu 11 lobi boy. Or la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Eza makambo boko démontrer ezo monana te. Or makambo ezo monana ba dime wana ezo monana po eza bambongo. Ba offrande wana bambongo ezo monana eza ya foi te wana eza ba biloko ya croyance bato bazana kati ya croyance de bazo sambela selo biloko ya komonana mais bato bazana foi basambela biloko ya komonana te. Or na kati ya alliance ya Melchisedec ya vie éternelle eza biloko ya komonana te po ba biloko ya komonana eza passagère eza visible ekoleka mais biloko eza ya komonana te ezali mais siko po okota na kati ya biloko eza ya komonana te il faut kota na alliance ya Melchisedec yango balobi azana tata te azana mama te azana généalogie te azana ebandeli te aza pe na suka te eza esprit. Or Dieu ce n'est que alobi les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Tant abaki c'est en chair te les vrais adorateurs. Or Bible yango moko zolo bana mukanda ya Job 32 verset 8 en réalité dans l'homme, c'est l'esprit, le souffle du Tout-Puissant qui donne l'intelligence. Muto a un esprit. Muto a un esprit, nde aza mutu. Mais muto a un esprit te, aza mutu te, et pas un zambé. Mais pas un batunde aza mutu. Mais pas un zambé, muto a un esprit. Muto a vivre un esprit, aza mutu. Et puis, esprit a ezali souffle, il y a Tout-Puissant, ozo pesa nini, boanya, et pesa mayele. Po mutu nyonso azo tambola na ndenge esprit Nzambe azana maele ya Nzambe. Mutu nyonso azo tambola sans esprit Nzambe azana maele ya Nzambe te mais azana maele ya bomoto. Ana maele ya classe. Atangi mingi ayebi makambo ebele mais ayebi makambo Nzambe te. Yango ko mona mutu ana maele ya classe mais azo sabu zoba. Maele ya classe azoboma. Maele ya classe azandoki. Maele ya classe azalokuta. Maele ya classe biloko nyonso apani azana esprit Nzambe te po epesa ye maele ya kubanga Nzambe. Or kobanga Nzambe ze bandeli ya maele po oyeba pe kobanga Nzambe faut za na esprit Nzambe yango moni na Genèse 6 tango Nzambe abike mon esprit ne restera pas sur l'homme puisque l'homme n'est que chair. Nzambe a retiré esprit na ye mais atiki mutu azotambola sans esprit siko esenge siko bato bazonga na esprit po ete babanda koyoka mongongo ya Nzambe po soko za kotambusa molimo na esprit te okoyoka mongongo ya Nzambe te okotanga Bible oyoki batu oyoki pasteur na yo oyoki mbikudi oyoki professeur na yo oyoki batu nyonso mais okoyoka Nzambe te siko soko lingi oyoka Nzambe il faut otanga Bible na esprit yango moni azoloba na mukanda ya Jean 6 verset 63 les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie la chair ne sert de rien siko bato ebele bazolanda parole ya Nzambe oyo balingi koluka esprit te balingi kokota na kati esprit ya Nzambe te papa na ngai lelo ndenge ozomona boye mutu atangi Bible
ayoki esprit te ayoki kaka nzoto njango moni ke Bible elobi ke Jésus alobi boye il faut kokende kozwa baptême mona mai mbala moko bato bakimi na mai ya njili or Jésus pe azoye ba ke ye pe aza source ya mai Jésus ayebi ke ye moko aza source. C'est mauvais aussi ba que je baptême parce que on dit que moi la bakimi na mai ya njili kuna mai ya njili ka baptême que je baptême et c'est mauvais. Papa, soko tangi mukanda ya Hébreux 10 verset 22 balobi mai wana ezoya pona kosukola motema ko purifier cœur conscience ya mutu papa nanga mai njile ko sukola conscience ya mutu mai nano ya katini yoto sukola ngo chaque jour eko kwa kosukola ta nzoto bwe okolumba na pokwa siko mai njinde ndeko ndeko sukola conscience ya mutu et puis basukola ngo mkolomoko or mai yo eko kiko sukola conscience ya mutu izape mai. Siko donc bati na bango makamba baptême wana ko jo baptême wana eza ba alliance ya Moïse eza ba mibeko ya loi eza ya première alliance. Allons-y. Yango moni Jésus na pona tine tel baptême soko tangi mukanda ya Hébreux 10 verset 20 à 22 lobibo par la route nouvelle nde route nini wana neti makambo tozolo bawa boy makambo tozo pesa bino zanzela ya sika par la route nouvelle et vivante qu'il a inaugurée pour nous au travers du voile, c'est-à-dire de sa chair. Et puisque nous avons un souverain sacrificateur établi sur la maison de Dieu, approchons-nous avec un cœur sincère dans la plénitude de la foi et le cœur purifié d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'une eau pire. Eau pire. Est-ce que fait maman Njili? Ce que vous avez baptême, est-ce eau pire? C'est ça ma saleté. Batunyo so bazana mjili wana. Baboka saleté kuna nkati. Mais awa balobi sengeli conscience na biso ezala nini? Ezala purifier na cœur na biso ezala purifier na eau pire. Or eau pire, maya propre. Maya propre. Ce n'est que Jésus. Mais Jésus ka bete est travailler connaître bo kele mokilo bimba. Bo ja sabaye ko nanga pe bo bati bango na koma na bo sa bango sa baptême. Mais ce que Yozo Boy Malouba, pourquoi? C'est une recommandation. À le fait de toutes la nation, mes disciples, les baptisés au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Papa, c'était comme ça, ils ont un voile. Il faut pas la voile pour que tu aies une révélation. Ce n'est pas ça vraiment. Biloko nyonso wana eza na loi ya Moïse. Ba biloko eza voilé. Moïse amemela ki biso ministère de la mort. C'est-à-dire quoi? Alobi makambo olie pesa bato vie ezo memela bango liwa. C'est-à-dire quoi? Ozolo ba makambo ozokoka ko pénétrer na kati ya pensée en Nzambe te. Yo kotika na otika na pensée na biso. Or l'homme avec sa sagesse ne peut pas comprendre la sagesse de Dieu. Il a plu à Dieu de sauver les humains par la folie de la prédication. Moi je dis folie à prédication donc côté na sagesse ensemble. Mais ce côté na sagesse normale mai okoyeba makambo Nzambe te. Yango moni lelo bato ebele bazako kanisa ki bazana Nzambe nzoka nde bazana mibeko ya Nzambe. Or mibeko ya Nzambe ko ki jamais ko purifier mutu. Loi ya Nzambe ko ki ko pesa mutu. Kokomisa mutu musantu te puisque loi wana ezali Moïse mutu ayaki nango azaki ko offrir banyama azo ko offrir wana eza banyama oyo azozwa yango par rapport na ndenge autaki na Egypte na sina ebisio Moïse eza kombo ya Egypte kombo oyo mwana ya Farao ya mwasi nde apesaki Moïse mais Moïse ye moko tango abotamaki avant akoma Moïse combat Moïse. La négociation sur la place, on n'a pas de petits flou. On va déranger. Passage à Jésus avec été. Bokende na mokilo bima bo jasa ba ye ko liba o ba kondima bo batsa ba na ko taper pe mo sal. So ba o yeso baki. Donc eza pamba baptême ba dozo sikoyo. Donc eza pamba ba dozo baptême te alors. Ko so baptême eza malamu, mais baptême na mai njilité na mai ya fleuve te, mai ya kopote, ba mai visible te. Et c'est que tout le monde a Jésus a yebi o yemoko ayaki nango balobi Jésus ayaki na 1 Jean 5 balobi Jésus ayaki na mai ayaki na makila Jésus ayaki na mai ko uta likolo ayaki na mai anjile uti likolo te mai ya fleuve uti likolo te ba mai ya ba kopo uti likolo te. Mais lui-même Jésus était baptisé dans la frère Jordan. Et ba parce que na Jean-Baptiste da frère dans mai wana. Mais ce que yo ba mai Jésus mai ne ayaki nango. Makila no ayaki nango ko baptisé batu mai. Quel est cet homme-là? Lui-même Jésus a été baptisé dans la fleuve Jourdain. Il y a Jésus. Mais maintenant vous nous parlez de quel encore? Bon, moni maïwana Jourdain, so kena mukanda psaume 114 verset 3 le Bible. Les mers, les vies s'enfuient. Les Jourdains retournent en arrière. Les Jourdains retournent en arrière. Jourdain, ils ont sima. Mer ils ont kima. Yo ndimi asolo ke mai kimaka. Mai moni Israël kimi.
mai emoni Israël et kimi Jourdain emoni Israël et zongi sima wana mukanda psaume 114 verset verset 2 à 3. Mais là, vous prenez ces mêmes deux versets. Par rapport à Maï et Moni Israël, ils ont sima et reculé. Le fleuve et Moni Israël est reculé. Mais Maï wana est reculaka. Maï en Zambé, ils appellent Maï Oyo, ils ont Maï, ils ont visibilité. Surtout que dans le proverbe. Na minute o moni ndenge toza boye tokota na kati ya teme na biso te makambo ezebele ya koloba. Proverbe 20 verset 5 elobi boye. Proverbe 20 verset 5 à 6 elobi boye. Les desseins dans le cœur de l'homme sont des eaux profondes. Les desseins dans le cœur de l'homme sont des eaux profondes. L'homme intelligent sait y épuiser. Les desseins dans le cœur de l'homme sont des eaux profondes. Est-ce que mai wana oza na kati ya dessin ya mutu eza mai ya mozindo babi eza mai mozindo mutu aza mayele akoyeba kutoka yango? Est-ce que dessin ya mutu eza kana njili? Dessin ya mutu eza kana fleuve? Est-ce que dessin ya mutu eza na ba piscine? Non. Dessin ya mutu eza mai mobimba soko za mayele okotoka yango. Et puis ce n'est que les seuls uniques mai na okiko yebisa batu nyonso oya kokota na kati na destin na inde aza baptisé. Mais mutu akoti na kati ya destin na ete aza baptisé te, puisque soko koti na kati ya destin na ote ozwi ba mai ya njili jamais kozala mayele, jamais kotosa nzambe. Mais soko koti na destin na yo, okoti na kati ya vocation na yo, okoti na kati ya don na yo, otoki yango oza mayele. Siko soko toki yango oza plonger na kati ya mai wana okoyeba ndenge nini yo moko kozala source ya mai o Jésus azoloba ya solo okoze source ko tepate na ba makambo ya buzobo ezo salema na ba bato ba yebi bonzambe te yo ko banda siko ko stoka destin or na kati ya destin ya mutu nyoso eza mai source ya mai o soko saleli yango nzambe azomona yo. Mais soko saleli yango to sali ba makambo mususu sali ba théâtre. Siko tango nzambe azoloba batema azoloba par rapport na destin. So koti mu na destin na ye ndio koti si na mai. Siko soki aza mayele akotoka yango. Yango moni Jésus ayebisi femme samaritain obibo. Soko yebaka muto azolobela yo linga ko senga ye mai, akopesa yo mai de façon que okozesu na posa ya mai te. Ça veut dire soko koti na destin na ozesu posa na ba maté alokuta te. Okozesu na maté ya buzoba te. Okolinga tsusu muto akoti na kati erreur te. Puisque okomi ko banga nzambe. Puisque okomi ko sala makambo yo oza na conviction oyebi yango. Po okosala tsusu te pona ko sepelisa muto. Ozosala pona crainte ya nzambe. Ozosala pona ko sepelisa nzambe. Ata mutu soko koti na destin na yo mutu ata moko papa no mama no pasteur na opekisa ote ata pekisio ekosimba te. Mais lelo mutu akoti na kati ya destin na yo yango moni na église mutu azosala moko alembi azosala abandi balingi bakumisa ye. Or soki ozosala destin na yo mutu akumisa ote ozo obligé ko sala yango balinga te ko sala yango kaka po eze eloko na yo eza don na yo eloko na yo o nzambe atie na kati na yo. Yango moni Jésus tango ayaki na mkanda ya 1 Corinthiens 4 verset 4 bandeko balingami. Alors c'est très important vraiment. Botanga Bible sengeli loba 1 Corinthiens 4 verset 4 tokebo. Mais ce n'est pas pour cela que je suis justifié. Celui qui me juge c'est le Seigneur. C'est pourquoi ne jugez de rien avant le temps, jusqu'à ce que vienne le Seigneur qui mettra à la lumière ce qui est caché dans les ténèbres et qui manifestera les desseins de cœur. Alors chacun recevra de Dieu la louange qui lui sera dit. Jésus ndi akoya ko éclairer nini destin moko na moko. Siko tango Jésus akoya ko éclairer destin nde otoki siko mai wana oza destin na yo. Siko soki éclairer yo bato ebele bazali awa bazosala mosala ya nzambe na désordre. Omona mutu akoti yo akomi mosala ya nzambe osaleli yango ndeni po amonaki kinganja osala. Mais na kati na kibonzambe eza te. Yango mona église kotonda bato bobongwama te. Po nani po azosala destin asali par rapport tanto koluka mosala eza te nde akoti na makambo ya nzambe. Okuta mutu mosusu ndenge tozoloba abwe batie na poste batie tellement eza destin na été eza vocation na été atie par rapport à ndeko ya kingandi. Mais mosala ne ko démarrer te ko aller te. Mais soki tokoti na kati ya volonté ya nzambe na Jésus mutu na mutu ayebi destin na ye poste nyonso oyo kozwa ndeko na ngai place wana résultat ko bima malamu po Jésus ndi a éclairer yo. Soki Jésus a éclairé yo ndeko na ngai mutu akoki ko effacer yango azate. Yango moni Jésus alobi pendant que je suis dans le monde je suis la lumière du monde. Quel monde? Monde oyo azo éclairer eza monde physique te eza monde mutu andimi Jésus.
Pour exact on dit Jésus, n'ayambi Jésus. Non non, Jésus ce n'est que la parole. On dit mi parole, hein. On dit mi parole wana, on dit mi ko exécuter ango. On dit mi ko mettre en pratique. Pour bino bozaka Jésus nanga, o meka o tia bango na musala te. Ezaka ka maloba ya pamba ba choko bondo mais ko tia parole na musala, neto yoki bosala yango. Ezala kate. Ba te bele bazana bazaka ba fanatique ba pasteur. Mais fanatique à Jésus exact. Or Jésus a dit ne vous bornez pas à écouter la parole mais il faut mettre en pratique la parole de Dieu. Mais batu bazaka kwa sa borner na parole. Tango ozo ko mikosa. Ozo sala lokolo ozo linga Jésus olingete oko découvrir destin na yote oko toka maite ko zala baptiser te. Yango moni Jésus azo yebisa Nicodème obi. Soko botami na maite na molimo te oko koma mutu ya sikate il faut bonda ba mibale. Na Jean 3 verset 5. Au moins siko batu epele siko yo bazo linga Jésus balinga maite. Balinga maite ya Jésus oya yaki nango. Or mai ya Jésus ayaki nango ezalaka na côte. Po na ekulusu tango batubaki likonga na côte nde mai na makile bimaki. Maintenant il faut que mai wande bazo babateur. Ba melango ba se baptiser nango. C'est vrai. Oui. Mai oyo uti na côte ya Jésus. Nde mai oyo senge muto amel. Même quand batubaki likonga mai we meki se kede déjà mai maintenant to luka mai wapi. Et là vous parlez de cette wana nde mai wana sikonde to luka wapi siko. Troisième testament. Donc mai we na côte à Jésus na makila wana c'était troisième alliance. Il faut to luka mai wana et pas kende. Mai wana. Oh. Bandeko balade en tout cas bobenga biso na numéro 0997 84 89 23 0997 84 89 to na 085 900 741 par matin. Tout dans la poste à Faboya. Rendez-vous semaine prochaine. Un grand débat. Na papa na biso Nzungu ya bonganga na Nzambe. Mai oyo bengi na côte na makila wana. Yango de troisième testament. Tozongo wapi to lukango wapi eza wapi pa nani. Amos 8 verset 11. Voici les jours viennent, dit le Seigneur l'Éternel, où j'enverrai la famine dans les pays, non pas la disette du pain et la soif des eaux, mais la faim et la soif d'attendre les paroles de l'Éternel. La soif, il y a quoi que l'obanani, il y a éternel. L'oban Nzambe sous-souté, l'oban Jésus, l'oban Moïse, l'oban éternel. Oh, mais c'est cédé qu'il y a nango, oh, ya zoya nango. Liloba est la vie éternelle. Même Jésus, tant wayaki, après ça qui bato liloba vie éternelle. Mais bato bazala ki na ye, ba comprena été. Au moins ya ebisi Pierre, abi baninga bakei, 60 bakei. Bino bokendete. Ba ebisi to kende wap. Tu as la parole de la vie éternelle. Même Pierre a ebisa ki Jésus, tu as la parole de la vie éternelle. Mais même ko Pierre a comprena été. Pour ceux qui a comprena ka été et ceux qui a comprena ka ye, ba ngaba boma été. Ceux qui Pierre a comprena ka Jésus, ba ngaba boma été. Ndenge na zolo babwe soki moto asosoli bonzambe akoti na don na ye akoti na vocation na ye akoti na destin na ye okobeta sete nyonge nyonso lilobane ekolongwa te Jésus na ye wana po Jésus o nga na zolo ba eza Jésus ya bon picoté eza tango zo ya mbaliloba oh Paul azoloba que mes enfants pour qui j'éprouve de nouveau les douleurs de l'enfantement jusqu'à ce que Christ soit formé en vous. Christ wana ceux qui ont formé en toi au sosoli ango bien au comprendre ango bien bakobeta sete ndenge nyonso ekosimba ngo te c'est-à-dire mutu akoya ko décourager yo mutu akoya ba mabe pona yo mutu akoya ko sakula mabe pona yo ekosimba te puisque ozo sala o eza volonté abatu te ozo sala o makambo batu baba pona yo te ozo sala makambo oyo Nzambe akoma pona yo po makambo Nzambe akoma pona mutu akoki ko bomango azate mutu akoki bomango azate yango mona mukanda ya 2 Corinthiens 5. 2 Corinthiens 5, premier verset, et le Bible. Balingami tanga Bible, ponga ngami Bible loba. Nous savons en effet que si cette tente où nous habitons sur la terre est détruite, nous avons dans les ciels un édifice qui est l'ouvrage de Dieu, une demeure éternelle qui n'a pas été faite de main d'homme. Moni wana eza édifice, eza makambo Nzambe asali na maboko, eza makambo ya maboko batute. C'est-à-dire destin à mutu. Ils ont dépendre na pasteur te, ils ont dépendre na évangéliste te, ils ont dépendre na sango mokonzi te, ils ont dépendre na mutu atamoko te. Ils ont makambo Nzamba koma kati na mutu. Siko makambo wana po okoka kokota kuna ifo za na 3e testament. Et puis mutu akokoti sa okuna ezali Melchisedek o ezali ministère o ezoya kolakisa bato bonzambe alibanda te. Totanga ki mukanda Jérémie 31 verset 33 à 34 o Nzamba lobi na kokoma isusu na komande na motema.
moto moko tout soit akotangisa moninga akoenseigner moninga te ke oyebi nzambe parce que bino nyonso bokosala nini bokoyeba ngai depuis mwana muke ti mukolo ozomona siko tango nzambe soki akomi makambo na ye na kati ya mutu okoti na kati ya alliance wana nde ezali alliance ya Melchisedek eza alliance ya mwana oyo azota par rapport na sagesse ya Ketura oyo tango Abraham abalaki ye abotaki na ye si bana 6 wana eza bana te 1 2 3 4 6 chiffre 6 eza chiffre ya création ya mutu po nzambe na Genèse 1 a créaki mutu na 6e jour siko mutu wana akobima na forme ya esprit parce que azobima na vie ya éternité. Or ceux qui obima na forme ya esprit, ce sont les enfants de l'esprit qui sont enfants de Dieu. C'est le Romains 8 verset 16. Mais eza bana ya nzoto te, eza bana ya molimo nini. Ça veut dire chaque fois avant que sala makambo esprit na yo eza kokota na connexion na Nzambe. Pour ceux qui kota na connexion na Nzambe, tango koloba yango, tango ko exécuter yango, c'est Dieu qui commande. Eza sous mutute, eza sous penser na hote, eza sous passer à pasteur te, eza peut passer à penser ya maman na hote, ya tata na hote, ya noko na hote, ya professeur na hote. Oza guider na esprit ya Nzambe. Or tango oza guider l'esprit en Nzambe, makambo nyonso ko sala, Nzambe azo sala, c'est Dieu qui crée en toi le vouloir et le faire. Chiko biloko wana nyonso, muto atamo ko azoko ka kokota te parce que bazoke na manjili, parce que bazoke na mama ya makopo, parce que bazoke na mama ya piscine. Chiko muto atamo ko ko gérer vie na été aksale la destin na de façon que atika la fidèle na Nzambe. Po soko koti na destin na yo, soko sosole yango bien. Premièrement, et là, il bosse sa crainte ensemble. Au côté de la manjili, au côté de baptême, tout ça c'est rien en tout cas. Mais ça vanité, et ça passager, et ça il y a première alliance, il y a loi, il y a deuxième alliance. Oh, ils ont permettre muto, c'est leur penser na ina, qui la fois passer. Penser en Zambé za bisoté, mais au cause en penser na yo, ça li makamokani c'est ça en Zambé, ils ont yo. Or penser ya yo bakobomango. Penser na yo bakobomango, mais penser en Zambé muta bomango te yango Bible obi ke nyonso ekoleka milo banzambe ekoleka te. Po lo banzambe za kana penser en Zambé. So ndenge ko ya ekoleka te, ce qui a exécuté o eza destin na kati na yo, nyonso ko sala eza volonté en Zambé ndezo senga sikoyo o sala yango. Et puis o ko sala yango pona o sepelisa batu te. O sala yango te po bakumisa yo. O ko sala yango te po na gloire na yo pe to bato ba yeba yo. Yo ko sala yango po ainsi dit l'Éternel. Et puis o ko sala yango sans murmure. Matolo begi na kanisi bandeko boteni sur la rigueur te pamate bozwa. Rendez-vous semaine prochaine tozana plateau mokaka ilongo na papa na biso nzungu ya bonganga na Nzambe na ba pasteur ba ozala papa to ça un peu moins débat muke te bandana za la vérité to na za pe na vérité te papa na biso. Troisième testament maman na likabo papa de semaine passée ba lui pesa mingi likabo tali troisième testament ba libala na bo kebi male c'est quoi en fait? Et où tu sous wapi yé pas ça nani où tu peux wapi na makama troisième testament. Mkanda ya Romain o natangela kio Romain 1 verset 18 ezolo babwe. Te na okitina utinase. Yoko continue ngoti na 28 mais place ngana usuka na kusuka. La colère de Dieu c'est le réveil du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retient injustement la vérité captive. Quand Nzambe les autres mapi na ciel. Puisque troisième testament selon Deutéronome 28 verset 12 Nzambe alobi akopesa trésor na ye o eza ciel. Or ciel wana eza trésor ya Nzambe esengeli bato bazwa. Mais na kati ya testament premier testament Moïse azwaki ciel premier ciel, Jésus azwaki deuxième ciel, mais au troisième ciel ezo ya poete epesa trésor ya Nzambe. Trésor ya Nzambe o Jésus Nzambe moko azolo bake tu seras la tête et non la queue. Au moins siko obanda ko pesa okobanda ko defisa bato mais yo kobanda ko defate. Okomi tête. Or soko komi tête poko ma tête ezo senga ozala na ciel. So awaboy kanda Nzambe telemi na ciel. Pourquoi? Parce que eloko bato esengela ki ba yeba yango banda kala bazo yeba yango te. Eloko eza wapi na ciel. Yango mo ntolobaki Jésus a dit personne ne monte au ciel selon mkanda ya Jean 3 verset 13. Mais na kati ya 2 Corinthiens 12 verset 2 babi je connais un homme en Christ qui fit la vie il y a 14 ans jusqu'au 3e ciel. Or 3e ciel est à 3e testament et sika nini Nzambe azopesa bato sikoyo repos ya kimia muto a se reposer place Melchisedek azoya azali roi de paix c'est-à-dire zwana no kimia ça veut dire tikana no makamunyonso pema nano po soko pemi nde Nzambe ko banda nayo soko pemi te akotika yo saela
première alliance loi aotikela yo osala deuxième alliance ezali grâce na vérité mais okokota na pete mais okota na justice te mais esengeli tokota biso nyonso na justice po so tokoti na justice ya Nzambe bitumba esili liwa pe esili liwa nini par rapport na ministère ya Moïse. Pour Moïse a même le ministère de la mort. Selon 2 Corinthiens 3 verset 7. Mais Jésus a zoya ministère de la résurrection. Kose kuisabatu. Kose kuisamili mo nyonso ekufa puisque lelo ba mili mo zomo na batu ba tambola wana bazana kati ya ministère de la mort. La mort pourquoi? Mukanda ya proverbe. Proverbe 15 verset 24 lobi boye. Ndeko molinga mi kati na nkolo tanga Bible na yo. Proverbe 15 verset 24. Na otanga ngona kombo na Yesu Kristu oya Melchisedec. Oyo kiango bien. Na otanga ngona kombo na Yesu Kristu oya Melchisedec. Pour les sages, les sentiers de la vie mènent en haut, afin qu'ils se détournent du séjour des morts qui est en bas. Pour les sages, les sentiers de la vie, sentier nzela ya bomoi ememe wapi likolo et pas Nzambe. Pona ko se détourner na se esika ba bibembe. Esika mbatu bakufi. Omo siko mutu ya mayele, il faut amacha mayele na pas Nzambe. Mais bato oyo balingi esika bibembe. Bazo sagesse na bango etinda bango ka na se. Na se c'est-à-dire quoi? Ozolo ba makambo ya Nzambe otangi Bible. Oliolo ba makambo ya Nzambe, olo ba makambo ya bato. Ozolo ba makambo na biso. Ozolo ba futilité. Ozolo ba biloko eza passagère. Ba biloko ezali na éternité te. Siko tango ozolo ba biloko wana bofandi na kati ya assemblée de morts. Bosangani pona kolakisa bato biloko eza na vie te. Or la vie, ce n'est que Jésus-Christ. Celui qui a le Fils de Dieu a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. La vie eza mitukate. La vie eza bandaku te bambongo te. La vie ezali kozala na Jésus-Christ. Jésus-Christ ya Melchisedec. Oyo azopesa bato boyebi na bwanya. Jésus-Christ ya Melchisedec. Donc Melchisedec est papa. Yesu ya papa Melchisedec bien dit. Nazolo ba bien. Jésus-Christ ce n'est que la parole. Jésus-Christ de Melchisedec. Ezali parole o ezali kolobela makambo ya likolo. Melchisedec est sacrificateur de Dieu très haut. Azolo ba makambo ya bonzambe. Yango babia mutu ya mayele. Il faut zela na ya mayele me makai wapi na likolo. Vous croyez na bande mandeko ba Jésus c'est Dieu, on ni marabato na ba Jésus c'est le même Dieu. Eza makambo balobaka na kati ya bilobela mais Jésus moko azoloba na kati ya Jean 14 verset 8 à 9 so comprendre Jésus tango alobaka ngana tata toza moko azana raison. Dieu est esprit. Jean 14 et Jean 4 24. Jésus-Christ c'est la parole. Esprit na parole ezake loko moko. Papa Nteka oyo yozo kanisa. Jésus-Christ c'est Dieu. Ozo kanisa. Ce n'est pas tous les Jésus-Christ baza banzambe. Jésus-Christ ce n'est que parole. Parole oyo ezo utana esprit, hein? Esprit oyo eza na éternité. Ezo bimisa parole oyo ezo utana esprit ya éternité. Parole wana na esprit wana ezaka eloko moko. Ezate ko ozo kanisa eloko mususu tango lingi koloba olobi makambo mususu. Oyo ezo kanisa na éternité wana tango koloba yango. Nde obimisi sikoyo parole o ezali Jésus-Christ ya tato eza esprit oyo po bato ebela okaniselo papa seka suka sanza na kopesa $1000 akanisi ke na kopesa yo mais koma era kopesa boye apesi yo te omosiko akanisi kaka mais alobi tanto omona na maloba na makanisi na pratique eza ndenge moko te siko na kati ya bonzambe esengeli Dieu esprit na parole ezala pe esprit po tango eko bota eko bimisa ba fruit nango. Et bim ça acte nango ezala pe acte o ezo correspondre na esprit na parole o mutu alobaki yango mona mukanda ya 1 Thessaloniciens 5 ezo détailler biso ezo lobango tome kana kotango 1 Thessaloniciens 5 verset 23 balingami Bible eza après pour na répondre na ba question na bino 1 Thessaloniciens 5 verset 23 quel est Dieu de paix Melchisedec. Vous Melchisedec voilà en tout cas. Non. Vous sanctifie lui-même. Quel est Dieu de paix vous sanctifie lui-même. Après ça, quel est Dieu Melchisedec vous sanctifie Abi roi de paix, roi de Salem, Melchisedec. Mais celui qui donne la paix, c'est Jésus peut à péter. Jésus peut ça péter. Jésus ce qui a peut à péter. To kana nazolo ba bien. Papa c'est ka soko landinga nabi Jésus Christ
akopesa yo libala, akopesa voyage, akopesa musala. Apesi yo eza ba pe moko ya tamuke puisque ozwa musala lobi babimisi yo. Ozwi libala lobi boso na mobali bokabwani. Ozwi voyage lobi pe voyage yango ekomi compliqué. Batu mususu ba prophétiser pona bango ko kende poto ake poto lelo ba kufi ebele. Ça peut kimia mwa muke. Mwa muke passagère temporaire même c'est des gazo pesa kimia éternité. Ozomwa siko. Abi que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entière et que tout votre être, l'esprit, l'esprit, l'âme et le corps, soit conservé irrépréhensible. Et ça l'a bien conservé. C'est-à-dire, na âme na corps, na pratique. Nous sommes la kaka, l'olenge moko, ebebate. Mais si vous avez le baza, azo kanisa ma lamu, azo ma bé, azo pratiquer ma bé. Azolo ba bien mais okanisa mabe azo sala malamu mais azolo ba mabe azo kanisa mabe biloko misa to ezoko ka ko s'accorder te or ce que zo s'accorder te ozana première alliance na deuxième alliance au continent na troisième te mais tant ko kota na troisième à ce moment là esprit âme oyo zo kanisa na oyo zoloba na oyo zo pratiquer ezaka moko eloko moko eko troubler yo ezati parce que ozo sala la destin na yo o c'est la vocation na yo. Troisième alliance semaine prochaine ratez pas bien sur le numéro 09 97 84 89 parce que la émission vous ne présente avec Nzungu ya bongangana Nzambe pena 085 900 741 pe ko benga numéro ya papa na biso bonganga Nzambe nga zawana ko prendre peu contact na ye en attendant plus 243 89 9 42 43 81 to soko zaliawa 089 9 42 43 81 mingi bolanda chaîne na biso ya YouTube CLZ SSTV kuna zaka troisième testament. OK, troisième testament nous tendons vers la fin de notre émission le troisième testament to chitemba la moko na troisième testament leader à troisième testament c'est Melchisedek. Ezandengwana parce que ya zolo ba makambo ya Dieu très haut makambo ya CT makambo na bisote ici azoba makambo ya C passé azobi yango na mukanda ya Jean 3 verset 12 soki na olobela bino makambo ya C bo comprendre te mokolo makambo likolo ya yango asikoyo eza esprit oyo Nzambe azomemela biso po ete mboka na biso bitumba esila po soto koti na alliance ya Melchisedek vocation na yo destin na yo don na yo ngana bundisa ngote toko travailler yozo travailler na dona yo ngazo travailler na yo yangai to kende liboso mais lelo to yebani te mutamtu pe yebani te yango nazolula yo na obulinga na boma yo pona tikala na poste oro ngana zana eloko yo za na ngote esengeli toza la biso nyoso na kati ya alliance oyo ya kimia ezo sala ke bato bakotambola na kati ya diversité bazo tambola mutu na mutu azo sala oyo Nzambe akoma kati na ye papa na ngai eza vrai véritable alliance oyo ko permettre biso pe to banga Nzambe tozala na crainte ya Nzambe tozala pe na amuru ya Nzambe puisque soko zo sala dona yo otika fidèle na Nzambe mais soko zo sala dona yo te ozala infidèle yango komona ozali vagabond lelo oluki musala bwe oluki lobi kuna oluki kuna po eloko wana ozo sala eza ya yo te mais soko découvrir eloko na yo okosala ngona esengo nyonso papa na ngai osala ngona kimia nyonso pe okolinga te osala batapage okolinga osala tapage te okolinga pe bakumisa yo te po okosala yango po na Nzambe po soko osali yango te yo moko ozo se sentir kati na yo ba culpabilité mais tango osala yango ozoyoka elengi Nzambe nandimela nani ye nandimela Nzambe na lola oyo nandimela Nzambe na lola oyo nandimela nani ye nandimela Nzambe na lola oyo nandimela nani ye nandimela Nzambe na lola oyo Nzambe molimo yo kambanga yoyo Nzambe yo molimo kambanga yoyo Nzambe molimo wane Nzambe njembo ya lola so yoko yango fomi yokela mawa ozonga lola ya la cité ya cité composé ya lola izaka ya lola mais c'est là njembo no ja chama bien oyoko na molimo inspiration benani donne yeka siko ka bobie mekana siona yoyo boya tomata na siona boya tomata na siona siona yoyo bona tomata na siona siona yoyo boya tomata na siona na lola oyo nandimela nanye oyo nzembo ba 5 femmes oyo ya sage tamba kota na chambre bakota na mobali
nde babanda oyemba na kati ya chambre. C'est bon. Je me suis na so que na majabwa, que na majabwa yema na majabwa comme ça. Maluka so que et meilleure chanson. Matono mingi na kanisi to côté émission na biso. Un dernier mot pour elle. Patika Nzambe azwa lokumu. Omoni ndenge tozokende boye. Nzambe azana posa mutu atamo kwa beba te. Nzambe asepelaka liwa ya mosumuki te. Nzambe azolinga biso nyonso to bongola mitema to changer. Na mkanda ya 1 Corinthiens 15 verset 51 lobi boye. 1 Corinthiens 15 verset 51 nazotanga ngona kombo na Yesu Kristo oya Melchisedek. Voici, je vous dis un mystère, nous ne mourrons pas tous, mais tous nous serons changés à un instant, en un clin d'œil, à la dernière trompette. La trompette sonnera et les morts ressusciteront incorruptibles et nous nous serons changés. Zamba zolinga trompette otozobeta oyo. Tobeta trompette, Matthieu tote a tobeta trompette. Et sengeni Zamba zolinga to changer. Car il faut que ce corps corruptible revête l'incorruptible et que ce corps mortel revête l'immortalité. Lorsque ce corps corruptible aura revêtu l'incorruptible et que ce corps mortel aura revêtu l'immortalité, alors s'accomplira la parole qui est écrite. La mort a été engloutie dans la victoire. Tokolongola liwa. Potozo me mama liwa na ministère ya Moïse. Ministère de la mort. Tozo me mama liwa na ministère ya Jésus yango babomaki. Mais Melchisedek muto bomaya zate po za tatate, ana mamate, ana evangelité, ana sukate, ana générosité, eza makambo éternité. Nzambe sengeli akoma yango na kati ya bomo ya moko na moko. Tango muto wana ozo vivre makambo na yo, Nzambe akoma kati na yo. Eza makambo ngamu na tinda yote. Yango moni pour la zoba, j'ai planté, Apollos a arrosé, c'est Dieu qui fait croître. Nzambe sunga. Matono mingi Nzambe sunga, je crois que bandeko na biso toujours bengi mbela bandeko ete pasteur obenga biso afin que boza contact na biso émission Zoom pote dans la posete bandeko ya ko contredire pe maloba oyo papa na biso Nzunga bonga na Nzambe oyo alobito sengela ba choral nyonso afila Kinshasa bobenga biso ba choral ya fila Kinshasa bobenga biso pa na promotion ya ba choral chrétienne nyonso afila Kinshasa bobenga biso boza contact na biso na 09 97 84 80 23 chorale Kochardi Okiseso chorale Kotek Mère chorale Koreko Mère chorale Bazabele Bele Kojeko Mère ba chorale Bela Villa Kinshasa bobenga biso vous en contact. Nous allons organiser une grande émission avec le choral Tebete. Vous chantez pour qui et banzembo na boyebaka ça donne gloire aussi à qui Nzamba sunga biso penza ete ba choral vous en contact na biso émission Zoom télévision. Tout comme moi, TV, 09 97 84 89 23 085 900 741. Semaine prochaine avec Papa Bongana Nzambe. Un dernier mot pour aujourd'hui. Semaine prochaine, on dit que passer pour affronter dans l'émission. Mes alité, Ezali Bolingo Nzambe. Nzambe alobi na mkanda ya Jean 1:9. Nzambe atindaki lumière. Lumière atindaki eza pour éclairer le monde de Mobimba. Éclairer batu nyonso. Ezo kipete. Mutu nyonso. Tout. Oza troisième testament. Matono mingi pour la lettre succès émission. Merci mingi na maman na biso Toti Kumbozi. Azali monel pesa émission Zoom. Merci également na Manix Kembolo Réel na biso pe Amos Lubaki sans oublier papa na biso Ngalum Géry Ngalamulume pe Fisto Boko pe basel nyonso ya Tokomo télévision papa na biso honorable Eliezer Tambo to pesi mbote en passant. Merci na capitaine Manoka pe bon retour. Il y a chéri Samba, je crois que Miko ma chéri Samba na émission la biso a parlé biso un peu ma œuvre oyo Kolomo Kelen ko placé azali ko pese. Merci pour le succès awa ba ono surtout ba lana biso na bukalelo benga biso na 09 97 84 89 23 085 700 900 741 dernier numéro 089 9 42 43 81 089 9 42 43 81 Jésus azolba Jean 20 verset 30 à 31 alobi boy ezana makamsu bakoma na kati ya livre soki bakoma ngo na livre mais na livre mususu bakoma ngo te ebombana nde makambo ato ya kufungola ngo.
Zambe mokele likolo plancer à Pablo Banso Boje Pierre Libaku ya rolanda biso moko le rendez-vous le samedi à partir à 11h p 12h. Ciao. To